Tikela mobali na yo akomi lokola motati na grotte. Yo mama Maria. Balongoli biso mosala. Osali nini? Osali nini Omari? Osali nini? Oyebi biki tozobika na mosala wana. Osali nini? Nayoki kosala mosala Nzambe atindanga na mokili. Nazoyebisa yo tata, atika bazanga nzembo wana bate lokola bamojingile amojingile yeye mojingile amojingile yeye. Bino boyebi ekoki mpe mama mabala na bato. Nayebisaki yo tata, ozomono ngai mabe, tika ngai naloba. Mwana mwasi oyo amoni mpasi, mosusu ye moto makasi abenga ngai ekoma na Babwaki ndumba. Yo via olati yango kombo ya via batangi na bango te likambo nini na sila aza kobala. Sans préavis même papa. Omari, okobandaka koyiba te na ndako awa, me okoki kobandela yango na société na bino. Ngeke na kuzala na société ya beno kuna, soki bakangi moyibi na kompani nyonso balimbisaka ye te. Omari muzaba. Oyibi mbongo. Nayibi yango te. Koma bakoki kolungola yo soki yo moto oyibi mbongo te. Nayebi te bomela nini. Uta eza baquestion ya blessing ya yo te pa bonli. Eti lelo mesalaka na biso te. Ofutaka trop yo, nabangelaka yo, nabangelako chance ka pa bonli aneti kaka te. Ozoka ata soni te, ondimi mpenza ovivre na mobali oyo abomisa libala ya na yo. Nakobenga ovia oki nakobenga eza na respect te, eza zuwa na mosala yo omoni lelo na nalata Nakobeta oyo na lifongo oyo. Mama sali na tala tala na tala na zobi mama sali na lamba una sali na défendre cause ya famille, défendre cause ya famille dina. Bimba bongo mpenza. Bela nabene yaka pesala bongo. Bazwa na mosika, bazwa ngolu te. Siko yo peti oyo nga na olanda yo, oboya nga baloyenge kemba yo oki nga boyanga te nanga maître na ya swagi yaki monoki na soin taibo yo boyanga à partir ya lelo yokomi bomi nanga ntango na motu oyo ntango olamuka oyi na chemine obike na radio nanga dina impeccable yanga mobali ya miske. Oza mwana mabe, moto apesanga valeur ngai namonaka eza vie otomene na poule mabe. Papa via pio valeur natinoki ya vie wana nakemi nabengi na via via peso valeur. Naza na posa mbongo na yo te, eza ata na loku mbongo moko te okoki kosomba personnalité na nga oyo obebisi. Pardon, moni te Nzambe asali yo okomi mobali ya leki na nga, mobali ya sila. Omari, so okanga ye motema, fungola ko o papa noti ozwa nini? So okangi motema, fungola kaka papa etala na mendaki mbongo yango natielaki boye, ozowangana kaka ti lelo te. Moto mosusu ayibi, donc ndenge yo ye boye, ngai na bandi kaka kobeta mbala moko seliment. Est ce que eza normal? Sœur, est ce que omemani beau-frère bien? Papa, nga nayebi mobali na via ozokomelaka nano mbondo boye te. So futango te, ngai na tomona tene akotanga esprit oyo tene yo moko olobaka nini mwasa yanka ayanki tokoke mpe kwe moko bomona mpe pa ebandi mabanga ebandi zwa g yango ngai nazwa g moni oyo osali dina ofutela ka nde nayebi so mpe moni mikolo kolukanga te koluka yo beto mbata. Yo depuis quand comment olata boye? Et puis lelo ozoka réponse koma parce que ozolanda bapantalon balati esere nzoto elakisi taille yango, nga mpe nalakisi ono taille omonango na kati ya maputa lelo omonango ndenge omonaka oyo bazoleka na nzela balati yango. Lakisanga eloni vi apesi valeur, vi apesi soni. Apesanga soni. Olanda nde kitoko na ye aodise na kitoko na ye ebungi yo. Bato ya liboso bafungolaka kapela kolia ngulu, yo ozaka place babandaka makambo mabe. Soki babandi makambo mabe kote yo sila nde moto azalaka wana. Papa, yo bongo na nga? Oui. Mwana mobimba na joloba na yo mama mibongisa vi na yo yango oyo okoma kaka te. Conseil bapesaka mwana ndenge nini? Bapesaka mwana conseil ndenge nini? Mama balobi moboti mama mwasi, mama azalaka na mwana ne ya mwasi. Nazoyebisa mwana nanga mwasi, tala mitambolisa boye mpo obonga na vi. Mwana alingi koluka ngai te, sika nasala nini? Ata yo moko Nzambe mpenza mpenza mpo tozosepela nango wana boyi koboya conseil ya pora na ye yaka te. Moto oyebi te, okomi kotune bakombo gentillesse ya nini? Oyebeli ye wapi? Et puis ngai depuis aéroport ka ntango namoni yo, molimo makanisi mabanzo ebebi. Mbongo esilaka te. Soki na ye awa eza mpo borapele nga moyibi ya mobali na nga te. Naye nde koyebisa bino omali ya voyage akeyaka Ake wapi? Okoshe, ovusi, osali eloko moko boye, osali crime, ozoya kokosa bokilo. Ngai nalobaki na bino nini mokolo wana? Nalobi omala elongo na yo ndire visa. Mwasi na ye moko bwakwa ye ape. S'il a un problème, s'il a un problème, oloba na ngai. Na ndako ya nani ozonga zonga zonga boye azali te. Zonga boye, zonga boye, zonga boye. Namanke yaya te parce que nalingi yo. Yo osala mpe basanga na kati ya ndako na nga. O makambo nini? Azonga na kote. Azonga na kuna. Sila ya solo mpenza ye nde fiance na yo, mais sila mwa mobali oye moto esikokanga. Boni biso baboyoko. Sila aza commissionnaire na bapeti na ye. Aza commissionnaire te. Mama, mama, omoni elamba oyo kobanda na fula ntina robe oyo olati na mboka na bango kuna, esika bango mo bakolo te, mwasi alataka yango te mpo eza abomination. Oyoki mpe mpo na tokotana na kati bango. Nga na oselaka motema pembe, maboko polele, na na likambo ya moto te, sans tasse. Sila, oza mwasi, okowumela okofandaka na makolo ya papa te. Nzambe akosunga yo kozwa mobali, okobala mpe okobomazaka moyibi te. Omari aza moyibi te. Boretire maloba na bino na papa. Omari aza moyibi te. Nazopesa kutu, napesa mbongo mpona bakoko nango mobakisa susu. Mpona limbiso, fukama koso etengana oyo esili na bifukama. Dina, fukama tete oyo osalaki bato bamoni ete nde osala eya nango. Lala mabele, dina na bifukama, lala, fukama, lala, lala. Libala basakanaka nango te. Mobali ayaka na libala, mwasi nde alengelaka libala. Yo olingi ete libala no mampeta, yo kofongola miso te ti bazwi ezoleka na ndako na yo wana, ozomona yango te.